Te aza aza premier fils, papa ya Kikwiti, papa ya Kikwiti, mise liboso akota nola epa na bino. Lelo oyo Wera abimi mutu mabe epa ya bato misusu. Lelo oyo Wera aza sans position. Tozoyeba te Wera aza nani mpo na bino. Kota ba poème. Mais soki toye na ba meilleur chanteur, bi ba bia ba meilleur chanteur, Wazekwa aza te. Maza chanteur. Botianga na confusion te s'il te plaît. Na bi ba meilleur chanteur. Didier Lacoste, oza vieux na sepelaka na voix na yo. Surtout ba 2000, ba 2008 V. Soki ozongisi kaka style no ozalaka nango, koyemba no ozalaka nango ya kala. Ba polémique ekozala te. Ba premier fils eza important te na minute oyo na musique na biso congolais toza mutu okoki kotambola nango sans plaque na nzela mpe bakotambola na bango normal, akotambola mpe normal, mais nakoki te kotambola, nakoki mpe te kozanga mwasi mpo natambola na ye na bale ya bafete. Ah, Wazekwa oza vraiment monstre d'amour. Naza dernier fils, oui, tobona biso toza dernier fils na musique congolais. Ozosalela biso nini? Osala bien, toboyi te. Osala bien, toboyi te. Toza na posa ya continuité featuring oyo, parce que oyo aza iPhone, oyo aza Samsung. Samsung, Samsung na iPhone so basangani, telefone nini ekobimisa? Monstre d'amour, oza suspect na maloba na, oza monstre vraiment. Oui, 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 ha ha ha. La grande découverte TV. Ah, chaîne ya bana mboka. Tobosana te kosabone na YouTube. Oyo chaîne. Merci cher internet balandi nyonso to la grande découverte, mbote na bino bipai oyo bozali. Na sepeli so makasi nga so Yesu liboso na bino mpona kolobelaka baactualité oyo etelemaka ya la République démocratique du Congo, masolo etali ya bana mboka. Mingi mingi tokolobela masolo oyo oyo bosi komona babétise ozoleka na baréseau sociaux po ale bachroniqueur bazosala babétise na place balobela makambo ya vérité ya musique congolais, bazolobela te. Tokobeta mpe su masolo lisusu oyo etele makambo ya featuring ya Koffi Olomide na Félix Wazekwa. Tokobeta mpe masolo oyo ezolobama toujours na place bosala musique, bokoma kobelela ba dernier fils, donc na ba na ba ba premier fils nyonso tu wana. Tokolobela yango awa na Efrador. Efrador nde motu akobetela bino masolo wana, parce que nga asalaka analyse te mpona azala na nsima ya motu wana. Asalaka analyse parce que eza mosala oyo ngai natangeli, eza mosala oyo nakendelaka classe. Nakosala te mpo na défendre un individu, parce que biso tu tokoleka na nzela ya liwa. Nasala mosala oyo ekotikala histoire, baoyo bakoya. Ngai nalandaka ba grand frère na nga, bapetit oyo bakoya mpe na nsima balanda nga toujours. Nakosala mosala te mpo nazala na nsima ya motu. Nakobosana te kopesa grand frère na nga oyo nalingaka makasi, Papi Mbuma, nasepelaka na mosala na ye oyo asalaka. Napesa so mbote na nga na ingénieur Watera, place azali na nsima ya caméra. Donc nakotunisa na sai vraiment mosolo yango ebandi. Bokota, bokota vraiment, kozape vraiment te. Landa vraiment, landa vraiment oyo na bokebi nyonso to vraiment eza très important vraiment. Kozape vraiment te, kozape vraiment te, parce que awa eyindi nde nayesa bino, ayindi nde koyinda. Featuring ya Koffi na Wazekwa eyindisi monde te, eyindi nde koyinda. Normal ba dernier fils mpe awa na ba premier fils eyindi. Tobanda nano na masolo na biso oyo ya featuring ya Koffi Olomide na Wazekwa Mokwa Bongo. Avant tokotela badetail nyonso tu, ingénieur Watara balancele biso nano mwa keke bestre toyoka. J'espère que bouti kolanda ba extrait na biso ya entre ya featuring ya Koffi na Félix Wazekwa Mokwa Bongo. Boyoki ba parole ebimi na kati wana. Nasepeli na featuring wana vraiment. Soki ba musiciens congolais bakozala uni, bolingo ya komemela biso musique bongo, ekozala vraiment bien makasi, parce que tomoni vraiment ba légende congolais vraiment baza vraiment ba légende, balakisi niveau na bango, balakisi vraiment ke te baza capable ya kosala yango vraiment mpe ya kosalaka toujours. Na titre ya OP, ya titre ya OP, mutu okoki kotambola nango sans plaque. Na nzela mpe bakotambola na bango normal, akotambola mpe normal, mais nakoki te kotambola, nakoki mpe te kozanga mwasi mpo natambola na ye na bale ya bafete. Ah, Wazekwa, oza vraiment monstre d'amour. Mais tokotana mpe na badetail oyo ememi entre Félix Wazekwa na Koffi Olomide. Toyebi ke bauti kozala mpe na baproblème moko boye makasi, barando, mais eza important te torapele yango, mais mingimingi faut torapelaka mpe le passé, parce que eza histoire, tobosanaka histoire te, parce que oyo baosala lelo oyo bayokani ekotikala mpe histoire, parce que Wazekwa ye moko aloba akolobisaka Koffi te jusqu'à lelo. Tomoni basololi, eza te eloko tokozala na haine nango, parce que mpo na ngai vraiment nasepeli nango. Naza le seul chroniqueur oyo nasepelaka na babiefe ya bato. Nalingaka te kofinga na batele, kofinga na bayoutube, parce que toyebi te bavie privé na biso nyonso, tomemaka yango te kaka na bainternet, parce que yango bosili komona esili komema basere ebele mosika, ememi bavie ebele mosika. Mpo lobaloba tchaku tchaku, nga tchaku tchaku te, nga nde nalobaka mosala oyo nayela yango awa. Tolanda mpe featuring ya Koffi na Papa Wemba, place eboma biso boyebi Koffi na Papa Wemba. Que ton âme repose ape vie na nga kulu, que ton âme repose ape toujours, parce que batangaka komba mowei na loyenge te, torespectaka bawei toujours. Eloba monstre d'amour Wazekwa, toyebi place emema bango ti lelo. Moko atika moninga, moko atikala na sa mokili oyo. Donc tobosanaka le passé te. Wazekwa basali featuring na Koffi, oui, eza vraiment idée bien, eza bien. Musique moko kitoko, moto akunda nango aza te. Musique moko kitoko, en plus ezobeta déjà bavie makasi. Mais tokende na badetail. Soki totala baliste ya bagrand chanteur, bameilleur chanteur, baliste ya bameilleur chanteur, baliste ya bameilleur chanteur na mboka na biso ya Congo, tomona Koffi, tomona papa oyo Papa Wemba, tomona Damso, tomona Zaiko, tomona Tabule, tomona Lokwa Kanza, tomona Fally Ipupa, tomona Ferre Gola, tomona baza vraiment ebele. Mais parmi bachanteur, monstre d'amour aza te. Bameilleur chanteur, nalobi bameilleur chanteur, botianga na confusion te, pardon, s'il te plaît. Oyo wana na apprendre bino, nani aluki moninga na featuring? Nani aluki moninga na featuring? So tolingi tokende bapower, tomona Wazekwa aza Wazekwa, bakofi, tomona bapapa na biso nini, baza vraiment ebele awa, baza vraiment ebele. Ok, okota bapower, mais soki toye na bameilleur chanteur, obi babia bameilleur chanteur, Wazekwa aza te. Maza chanteur, botianga na confusion te, s'il te plaît. Nabi bameilleur chanteur, Wazekwa aza te. Pardon, nazo répéter lisusu, meilleur chanteur, Wazekwa aza te. Toye parmi bato babinisa mboko, Wazekwa aza na kati, Koffi aza na kati. Bolanda place tookende. Parmi bato babinisa mboko, Wazekwa aza na kati, Koffi aza na kati. Na 2016 bino nde bomona fimbu chicote na bakelke ane awa mpo bouti kolanda papa mobimba, c'est-à-dire que baza ba deux légendes, baza deux légendes oyo baopese bavantile te na bango. Baza bato oyo il faut to respecter bango. Mais nakolanda nyonso tu wana, tomona souvent Koffi alobela vraiment quoi, donc alobela featuring na bango vraiment souvent te par rapport ya monstre d'amour. Nani aluki moninga? Parce que moto alobaka mingi, ye mpe asalaka eloko te. Eza kasi papa apesaka mbongo ya wenze, mais abetaka tolo te na wenze. Mama nde moto abetaka tolo. Pesanga masangu, pesanga fufu, pesanga boye, lolo kolia boye. Mama nde moto asalaka publicité ya ndako, mais papa moto apesa mbongo gozon bor ebimaka te, ebimi tokosombaka te, toyokosome. Est ce que lobi na biso Basa mosala na bango esalemi tomoni, mosala esalemi tomoni, baparole ya bien, clip ya bien, son ya bien, pestage ya bien, nyonso eza kitoko. Moto akokritike clip wana aza te, parce que nga aza chroniqueur, nazala maboko pembe, naza maboko pembe na bango. Oyo eza juste, eza vérité, naza maboko pembe. Nayebi ke image oyo bokopartage yango partout. Nasa mosala oyo batinda nga na classe, nasa mosala oyo te mpo nalobela un individu, non. Bomoni clip esalemi kitoko, kota Kofi tomoni bavocal ya bien, kota Wazeko mpe tomoni bavocal ya bien. Siko nani abengisi moninga na featuring oyo? Parce que oyo aza iPhone, oyo aza Samsung. Samsung na iPhone soki basangani, telefone nini ekobimisa? Monstre d'amour, oza suspect na maloba na, oza monstre vraiment. Nani Samsung, nani iPhone? Bino moko deja boyebi Samsung aza nani, iPhone aza nani. Mosala esalemaka te, esalemi, miziki ebimi, toyoki. Parce que Wazoko mpe alobaki aboyaki kobimisa yango arrivé ya pape to basejour ya pape, parce que biso tu tobandaki kotia litoi na biso epai ya pape, parce que eza lisolo oyo te nakolobela yango mpona masolo econcerne pape. Ezala émission moko spéciale mpona solola vraiment masolo ya pape, eloko nini pape ayaki kosala, eloko nini pape atikeli biso, eloko nini biso mpe tobénéficie yango mpona pape. Eza vraiment sujet oyo esenga fallait pas tosolola yango, mais eza parmi baactualité, tokosolola yango parce que biso tobana mboka. Moto abangisa moninga ozala te. Nga nabengisaki moninga na featuring oyo, ayindi ayindi moto ezopela, bokoyina ngai to na 2023, kobanda le 1er janvier ti le 31 janvier, place oyo moto ezopela. Nga na profite na succès ya mi moninga, nga na profite na moto ya mi moninga. Joso Mavungu, bolanda sikoyo awa, kobanda le 31 janvier, kobanda le 1er janvier plutôt, kobanda le 1er janvier ti le 31 janvier, bato oyo batalemi, bato oyo batelemi, bato oyo balandami, l'artiste le plus suivi na YouTube ya RDC mpe na bamédia congolais, tomona na premier lot, na premier lot to na première personne to na moto ya liboso na yango, parce que émission eza bilengi, faut bocomprendre, tomélangeaka toujours balangue, même si anglais nalobaka na ngai, même si kilatin nalobaka na ngai, parce que naza vraiment moto oyo moto esalaka vraiment. Tomona na première moto ya liboso, tomona Fally Ipupa na plus 6 millions de vues. Fally Ipupa plus 6 millions de vues, oyo aza na temaki kovérifier, parce que ezalaka kana bapesa bino bacours, parce que bachroniqueur ebele baoyo basusu oyo ezalaki mosala na bango te, bamemi kaka bapolémique. Moto alandi ya mibale eza Kofi Olomide, 1,6 1 vie. Moto alandi Ferre Gola, 1,1 n. Quatrième position eza na JB Piano, moto pamba abeti 912, 912 camp na YouTube. Héritier Watanabe, 615 camp. Mike Kalambay, Mike Kalambay, tomoni Inos B, tomoni Gaz nani, Gaz Mawete, etc etc. Mais na liste oyo, le premier, na bien le premier, le 31 janvier, Wazekwa aza te. Félix Wazekwa aza te na bameilleur chanteur, azalaki te. Nabi bien, nabi te aza chanteur te, bameilleur chanteur azalaki te. Kobanda le premier janvier ti le 31 janvier, atikala kozala te, aza pe te. Toza na mois de février, aza te. So nani azoprofite na succès ya moninga? Tomoni Kofi abwakaki singene mbembe, ecartonné, ebeti ya Wazekwa ebeti, mais etikali kozala, etikali kokóma preprefe te na ya Kofi. C'est-à-dire que Moto azoprofite na moto ya moninga, eza moto azoprofite na moto ya moninga. Waziri nde azoprofite na moto ya Kofi. Wana eza juste vérité, vérité selon nga Efrador. Wana selon nga Efrador, selon baanalyse, parce que namemi bino bameya chanteur. Waziri atikali kozala te. Kofi aza, aza premier. Toye na par rapport ya année ya, toye na année ya 2023, le 1er janvier jusqu'à le 31 janvier, totikali komona Wazekwa te. C'est-à-dire que Wazekwa nde adiembeli na moto ya Kofi. YouTube, bachroniqueur, bolobaka mpe vérité. Botika kokosa bandeko, botika kozala na nsima ya motu. Moto akoka biloko yango, alobi akocritiquer oyo dukola tchaku tchaku. Ebele baza kuna, bayoka moto. Wow, moto epeli lisusu. Mama, ba dernier fils, ba dernier fils na ba premier fils bebe, mpo ani ete bokoganga nde bogangaka: "Ngai naza premier fils, ngai naza dernier fils, ngai naza mutu na banda boye, ngai mutu naza mutu na banda." Ngai alobaka mosala oyo, ngai azalaka na nsima mutu te. Bozala lokola Fally, bozala lokola Ferre, bozala comme si Innoss'B, parce que Innoss'B mpe abakomema bapolémique na bino. Ntango acomprendre ya te, nasala miziki na ngai, ye wana acomprendre. Aza mwana epa bato mosusu, aza leke epa bato mosusu, mais na vision na ye aza mwana mpa na bino te, aza leke mpa na bino te, azasala mosala na ye. Kote tozoyoka makambo ya bakoko, kote tozoyoka makambo ya badernier fils, kote tozoyoka makambo ya bapremier fils, eza nini? Grand frère na nga Didier Lacoste, oza vieux, nasepelaka na voix na yo, surtout ba 2008. V soki ozongisi kaka style no ozalaka nango, koyemba no ozalaka nango ya kala, bapolémique ekozala te. Bapremier fils eza important te na miti oyo na musique na biso congolais. Toza na importance nango eza te. Donc importance nango eza te na miti oyo. Toki kuna, ozalaki na Kikwit, na parcours ya Ngiama, papa ya invitation bapesaki, asepelisa bana Kikwit. Tanke apangi na munu, asali muziki na ye na concert na ye. Oye mpe bovandi mpe ndenge ezalaka kolia yango na otunaka. Soki oza na problème na mutu, pourquoi pas okolobele vérité? Bokomaka faible mpona nini? Eza bino baoyo, bino bamusicien oyo, bino bamusicien bokokaka assume makambo oyo bolukaka te. Boza bato ya liboso ya kocréer baproblème, okoka osisa otina suka te. Mpo na nini? Lelo oyo Wera abimi moto malamu epa na bino, lelo oyo Wera abimi moto mabe epa ya bato misusu, lelo oyo Wera aza sans position, tozoyeba te Wera aza nani mpo na bino. Parce que bino baoyo naza dernier fils, oui, tobona biso toza dernier fils na musique congolais. Ozosalela biso nini? Osala bien, toboyi te. Osala bien, toboyi te. Toza na posa ya continuité, toza na posa ya continuité. Shetan Gola oyo acomprendre ke esa ya polémique, amema muziki na ye mosika te. Ye wana atiki. Napesi mbote na ngai na Liteya Kanda, vieux na ngai Dadili Liteya Kanda. Napesi mbote place ozali. Donc ngai oyo mwana oyo botinda, nabangaka motu te, lobaka juste oyo eza vérité. Pa moto abangisa nga aza te. Lelo Ferre acomprendre ke idéologie na ye, non, na place namema na bapolémique, nazala premier fils, nazala dernier fils, parce que Ferre mpe abanda omema mpene biloko wana. Aza papa leki, ye moto asala maison mère, azali bafondateur, bacofondateur ya maison mère. Maintenant acomprendre ndosabi te, oyo eza important te. Bamélomane congolais bazwa bala kosa musique. Ye wana asali biso sala sauce. Moto abeti clip na basoldat France, na bapolicier français, bagarde, bagarde ya président Macron. Nyonso biso tozala bagarde république ya bamura, bango mpe baza kuna. Bapolisi biso mpe, bango mpe kuna baza. Eza facile te kozwa nesi mur, kozwa policier ya pays étranger otia na clip na yo. Eza facile te, eza blague te. Lui acomprendre, amemeli biso musique, osati clip, osati tout, esalemi bien. Biloko oyo tokozela nde yango wana. Osati otala clip omoni ba te clip evandi. Parce que bomoni ya ba dernier fils. Ba dernier fils, ba premier fils. Est-ce que eza importance? Eza important, plutôt eza important na musique congolais oyo ya kowelela ba parce que biloko mingi tomona kaka na kati ya maison mère. Biloko mingi ezalaka na kati ya maison mère. Kote oyo alobaki, kote mosusu alobi oyo te aza aza premier fils, papa ya Kikwiti, papa ya Kikwiti, mise liboso akota na maison mère ya mwana Kikwiti ezalaki Didier Lacoste. Quel genre ya ba argument ya ba propos bino to bozali na kati ya maison mère. Werra wana abimisa apesa chance na mutu nyonso tu, apesa ma chance na mutu nyonso tu. Nini oyo bozosala na musique congolais? Tozonga mpe na ngambo ya Koffi Olomide. Oui, oza na raison ya bimisa bakoko ya kosenga bakoko, eza mabe te, yango mabe te, oza vraiment na raison ya kosenga bakoko. Mais moto aza papa, obotaka Fally ye moko te, bamise baza ebele, singi mpe akomi koko. Ok, basola ngoma bazali, bamise baza telema ebele, oyo akomi bakoko, bakiribu baza, bamise baza ebele, bango mpe bakomi bakoko. Voilà, nozotala rapport na motu moko bwana alobi par rapport ya bilobaloba oyo ezolobama mingi na bareseau sociaux, parce que nga namemamaka na kati ya bareseau sociaux vraiment te, naza moto nalandaka, me namemamaka te na baargument na bango, ezaka juste oyo nazoloba. Toza na posa ya musique, tomata, tomata vraiment, tomata vraiment. Toza na posa te musique na biso ememama bapolémique, bapolémique tosala yango mpe trop, tosala yango trop, tosala yango trop, tosala yango trop. Toza na posa musique 2023, bopesa bale meilleur na bino. 2023 bozala yango te ya kobatama batama batama te. 2023 bopesa bale meilleur na bino, eza te bomema biso na bapolémique moko ezanga ntina ya motu na makolo mingi. Oyo ezalaki nalobela bino yango wana, nalobi continuité nango ezali oyo nasalika likolo likolo, bokozwa yango deuxième volume nango ezali, bokozwa nani abengaki nani, nani aza vraiment premier fils, parce que tokokutana yango Werrason ye moko face à face, ayebisa biso clairement nani dernier fils, nani premier fils. Parce que Werra kote mosusu ba premier fils boye, kote mosusu, donc tokoyoka yango ye moko na kati ya la grande découverte, ayebisa biso nani premier fils, nani dernier fils. Tokozala toujours na continuité ya featuring ya entre ya Koffi na Félix Wazekwa, parce que nga na oloba oyo nayebi suka nango nini kozala, bokopesa nga raison. Plus 243 82 95 70 716, plus 280, plus 280, plus 243 plutôt, 82 95 70 716. Napesa mbote nanga mingi na bana États-Unis partout vraiment oyo bozali, na baville oyo bozali. Namoni na kaka natali message, namoni mama na nga Rachidi, mama na nga Rachidi ya mingi, motema ya papa na nga, papa na nga mingi, napesa kombo te. Namoni mpe mama na nga Nadege Molato, mama sociale, mama ya bolingo, mama asungaka bana na ye, mama atalaka te oyo aza, oyo aza na te, mama asangisaka. Kozala motema bongo epesami na bato ebele vraiment te. Sans oublier nakomona nazonga mpe na nsima na bandenge baki, namona ser na nga moko Tete Tumba, ser moko social, ser moko social. Namona mama na nga Bert Molato, napesi yo mbote place ozali. Baoyo mpe balingaka Efada, naza ya bino ingénieur Watara, toujours napesi yo mbote, toujours taka place ozala kosalaka mosolo kitoko déjà, emonanaka mpe déjà. Nzambe abakisa osu mayele ya mayele ya mayele ya mayele ya mayele mpo ozala baingénieur ya simple loka Watenza, eza blaki te. Napesi bino tu oyo bolingaka Efada mbote. Entre nga na bino tokokutana na mokolo elandi, plus banimero eza wana, tout bocontacte toujours et ozala vraiment bien. À la prochaine. Oui, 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 ha ha ha. La grande découverte TV. Chaîne ya bana mboka. Tobosana te kosabone na YouTube. Oyo chaîne.